Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv yenge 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 famille réflexion yenge ndeko na bino Mfumu Nsaku na ye na mituna mibale parce que mituna na ngai natunaka misusu ebimaka te nakozala ata na 4 ou 3 mituna eza ekangama na kati ya, ya studio ya ya réflexion ti lelo lumière kambula abimisa yango te na mama rebeka nayebaka te pourquoi mituna na ngai elekaka solo to elekaka makasi to ezangaka biyano Alors naye kotuna motuna mosusu donc motuna yango ezali mibale ekangana parce que ngai nalobaka nazali leki ya toina nkoyo leki ya toina kongo toina kongo mbuta na ngai eh, kiamena mbuti nayo mingi mpai ozali eh, leki na yo ndi oyo ileki yako mfumu tsaku leki ya toina kongo alors eh, mbuta yo oyebi kaka biso bato ya mokili nde tozalaka awa nani asala biso ezali nzambe to ezali bapara na biso ndenge toza boye na mokili nani akelaka biso ezalaka nzambe moto akela biso to bapara na biso moto basalaka biso bakelaka biso soki eke eza nzambe epesa biso pesa ngai eyano pourkui soki mpe eza baparent pesa ngai mpe pourkui soki mpe eza bango mibale opesi ngai ndenge nini nakokangisa yango matondo naleki na, na motuna ya mibale ndenge bato balobaka ke ndenge biso tosambelaka pa ya nzambe bato ya mokili nyonso to malgré ba différents religions ba différents beliefs donc kondima ndenge topriaka ndenge tosambelaka ndenge tosakaka eske ezali nzambe moto asengaki biso tobanda kosambela ye to bato ya mokili moto bakosela nzambe makambo kokosa makambo na sanse ke bato ya mokili te baye koyebisa baninga na bango te nzambe alobaki tosambelaki ntango mosusu nzambe alobaka na ye te eske bopesa ngai biyano nzambe mpenza asengaka bato ya mokili babanda kosambela ye to bato moto bakoselaki nzambe ya bato makambo ngai ndeko na bino mfumu tsaku mfumu mpa mfumu nsaku mfumu mpa mfumu mbanza mfumu alongo eh, nyonso tuka na ngai donc batu ya kifumu donc elati nga mfumu nsaku yenge na bino.